Awa tozali na commune ya Ngalema na quartier Munganga na sous-commissariat ya Lukunga. Lelo tozali samedi le 2. Toza le 2 mai. Bana oyo misala na bango ko sala extorsion ko botola pe ko zokisa. Na mukolo ya lelo ngala fandi kaka bona bureau na mona kaka population benga côté on a sena makadam bitumeza makasi bana baza ko bomana aw. Na zuiba oyo ngai pe équipe tokiti sur le terrain. Nzambe pe lokola salaka malamu na bolingola ye na yo kutela pe la rapport ya ndeko la biso moko ya FRDC. Abana ko leka lobi non. Tokosala musala malamu a collaboration na la police pour la maîtriser toutes les situations oyo so le kalakata mabele oyo ya Kamunganga. Na kutie ache déjà mwana oyo maboko. Yela kombo na ya ki en titre na ba benga ke Khalifa. Yene Khalifa o kaka Khalifa yeyo ekiri ba R10. O R10 to kanga kimbo lelo to mona déjà libanda to bi façon ya bimelité. Mais to rezoye kaka. Comme on a eu notable Kasonga, Olivier. Notable Tomoni Olisisi. Ah ouais. Na dima la police problème, le commis policier. Naza policier té eza vocation o ngana ponaki ko contribuer na vision en chef de l'état na lolenge nanga. Na linko mona bana oyo bazo inquiéter population té. Obs abengi. Parmi bana oyo babuka ki point chaud na biso oyo babenga ki mibeko ezongi ye bazalaki azalaki recherché to uti ko kanga ndeko na ye lobby avantie comme na ye Jo biza oto kangaka awa nazo informer population azalaki libéré mais auditeur azalaki informé te mandat d'amener à Sika et Salemi pour te retrouver 10 ans. 10 ans de chef na ye. O bozomo na za muke. 10 ans azagi awa aza plus grave que ye. Soki la police a kangi auditorat atindi ba mandat d'amener. To tindeli auditorat po bango basa musaba na kimia. Bana o baza bana te. Mais nazolo ba en public sikoyo. Magistrat abengi ngai en tant que notable Ngalema. Azoyebisanga boye. Mwana o bokangi asala examen d'état lobby. Yo za magistrat. Batine mwana wazali kuluna abuki azokisi abuki point chaud. Yo tanga classe yo magistrat obenga notable ya Ngalema. Oyebisanga ke mwana akende classe lobby. Siko yene nga zoki boye sikoyo. OK classe. OK classe what? OK kosala examen d'état. OK kosala examen d'état. C'est un magistrat qui appelle un notable à Ngalema. Tomoni yo penda likambo obola chango penda makasi. Bana oyo basala nini? Babuka point chaud babengi mibeko ezongi. Quartier na bango ezali quartier la France. Na quartier na bango la France mibeko ezalaka te babenga quartier sans loi. Colonel bienvenu responsable du district à Lukunga alobi boye. Si chef a payé confiance, a koyi kotika quartier moté bengama sans loi. Aye a installé point chaud a bengango mibeko seni ezongi. Bana oyo baza 20. Babuki point chaud. Balobi l'état koyoka biso. Batikali 16. To kangaki to salaki video to lobaye to so to kangi. To bana kosonga kaka awa. Batikali 16 to kanga bango. Soki bomoni individu 10 ans bokanga ye bopesa biso rapport otindika so bakoki 20 tokosala audience publique na esika babukaki point chaud. Merci. Merci beaucoup. Apana tongo na ba 9h nazo bimangana ndeko. Tokutani na bango ekina bango pe bazaki plus que 20. Bakangisi biso na nzela obokoleka te bazali na photo mo boya matanga. Nde tozabo toke studio. Fale bo pesa biso mbongo. Soki mbongo ezate boko pesa biso ba telefone ya basaki. Ah. Na biso ba bandeko. Ngai naleka wa chaque jour. Na mona bino base na bino bisika bovandaka. Bosenga mbongo na tikela bino. Lelo nana mbongo te. Ba bito koyoka ngote. Tozali na 5000 fois transport ngana ndeko. Na biso yepesa bango 5000 wana. Apesi bango 5000. Ba bio zokosa. Otinda biso ya pesa 5000 bongo saki na wana. Na bisi bango naza na mbongo te to sungana ngai tango nazanga naza nango na pesa bino tango pe nazangi bino pe boyoka babi kote ya biso ate moko na bango aye akatinga saki
akata saki akati nga na gilete mosusu aye mpona nini bokoumisa biso na ye ayebele awa boye bobeta ye bobota ye telefone na basaki tokende ye abimisi lichete abeti nga yango awa alipeka beti nga yango na lipeka awa ba nalandi mpona botole lichete yango oyo abotoli nga abeti nga lichete nalandi mpona botole lichete moko aye abeti nga likofi seke na 20 personnes wana babeti nga lokwa mbwa nalanda o moete ye na lichete ye azobeta kaka balichete azobeta bambata aye kokata nga pota awa na masa oyo basali leta tie bango mabuku otosenga na leta basala na bango ye akende kaka akende atikala te azonyekola soki tosengi na bakonza mboka tosengi mpenza na leta bapesa ata 5 secondes otosala yeni na mabe oyo asali bon na mabe oyo asalaki ndenge mpe nalandaki ye kuke nabotole lichete na ye soki ezala ngai ye nalingi nakata ye nalingi mpe naboma ye eta mpe baza na makasi te bameli biloko na bango makasi ta so na beti moko mbata akweye ye akimi basezili ye moko atemi na mbeli azosezili ye biso otemi awa na bomi yo bafalisika na se petit fala lobi nalamukaka tongo nakendaka nazonga na pokwa mpo nalamukaka tongo nazonga na pokwa mpo motoki na nga epa bango motoki na nzoto ya bato me mpo na nga esprit eza te mpo nzo namona ye boye mpo tala banga na bambaye na mutu aosepe na service président Olivier azosala parce que azolinga mpena population evivre na kimia na botosi tozosala mosala makasi ya kokanga bacivique mais tozocomprendre te bacivique polise akozwa apesi na hiérarchie na ye bakonzi tokomona bana ngo babimi surtout na mposa toyeba banani bazotika bango bakonzi na bango to eza awa parce que tozobimisa mpe yango baops mabe ke ops yokangaki mwana babimi koma baservi mosala mosusu tozosala yango tozokoma vraiment balettre ebele ku tozala posede yango mona général camp tokotaki déjà courrier tozozela arépondre biso mpo ayamba biso